Partout où vous nous suivez dans les quatre coins du monde, bien à vous, Kulutu Magellan, en direct de Paris. Vous savez, surtout les internautes, ces derniers temps, nous suivons les informations qui sont vraiment chaudes. Vous savez que, surtout sur l'étoile, on a trop parlé de l'étoile, la star, Koffi Olomide. Soit disant que Koffi Olomide a sa première étoile sur boulevard Hollywood. Femme, Wall femme. Malheureusement, il y a eu des couacs. Comme je suis dans Paris, j'ai souhaité être en contact objectivement et vous aurez des preuves en live. Les gens qui ont vécu dans Hollywood, dans le boulevard Hollywood, ils ont vécu là-bas. Donc, je vais vous mettre en contact maintenant avec deux personnes qui y ont habité. À ma gauche, il y a M. Bolia, Olivier Bolia, et à ma droite, c'est Claude Imeka. Ces deux personnes, elles sont plus des personnes à présenter, vous les connaissez bien. Olivier Bolia, il a vécu aux États-Unis. Actuellement, il vit à Toronto, au Canada. Et Claude Imeka qui continue toujours de vivre aux États-Unis. Bon, Claude Imeka va nous situer où il réside actuellement parce qu'il y a 54 États aux États-Unis, comme lui-même il dit, 5 continents. Il a circulé partout et il va continuer sa présentation. Bonjour Claude Imeka. Bonjour Kouloud Magellan. Bonjour Olivier Bolia. Bonjour Kouloud Magellan. Bonjour Claude Imeka. Bonjour Olivier. Miko Ebele. Sans moto. Voilà, ma santé, le gars tout solo, lui qui est tout ça la émission tout solo là, j'espère que donc ma santé est ça très bien. Bon, tout vous souhaitez ma bon anniversaire, na ba sala anniversaire ba mon lelo malheureusement pour na ba samba pasi, tout ça ba kaka ko ezolika na Kivu. Tokoki jamais kobosana bandeko na biso wana na Ituri, bazo passer ba moment moko très difficile. Et nous disons que toute la communauté congolaise, partout dans le monde, il n'y a pas de gauche, de droite, de centre. Nous sommes tous unis derrière notre armée. Donc, nous souhaitons que lavage de l'armée ezala armée ya ba Congolais. Il y a 4, 5 nationalités. Bana mboka, vous voyez, ba défendre penza intérêt primordial ya mboka na biso. Kasi mpona mokolo ya lelo ndenge tolobaki tokozonga toujours na makambo ya oyo ya Koffi Olomide, makambo ya boulevard Hollywood, esika batiaka ba étoile epesi bapitakani ya trop parce que makambo eleki malamu mingi te, mais bato naza na bango bakodemontre bino en live avec ba preuve ke bango baviva ba place wana. Tokobanda na Claude Imeka, ou bien nakoyebi te, ndana ya kokobanda Claude Imeka, Olivier. Non, nakopréféré, hein? Claude Imeka aza wana, aza sur le terrain, je pense que ye aosola kitoko parce que ye aza wana sur le terrain. Bon, Olivier Bolia, yo lokola kofandaka na Toronto, eza na Canada, eza anglophone. Claude Imeka susu na anglophone États-Unis, United States of America. Na obandela tout na wana Claude, nani Olivier Bolia, peuple congolais tolobi te ke aza mayele te, peuple moko aza mayele, mais différenciation ya mone ti kaka star, star elingi oloba nini na lingala pe na français? En tout cas, star, ce tolobi tosala traduction nango, et ça veut dire étoile. Mais bon, sikoyo na monde moderne, star ezwa mwa connotation ke moto oyo ayebana asala mwa impact, surtout na domaine culturel. Bato basalaka mwa impact, mwa nzembo ya kitoko, mwa objet d'art eningisa, mwa bala beta monana. Donc bato bazalaka na notoriété moko ya makasi, bango wana nde bakoma kobenga bango ba star. Voilà, un peu de manière brève. Merci. Claude Imeka, oza na likambo ya korajouter wana na likambo ya star. Yo oyebaka yango ntina italien kutu. Te na latin, moi je suis un enfant de belles lettres, na sa littéraire. Stella, yango wana nde étoile na français, na anglais star. Mais pourquoi abengaka bato star? Eyali mutu oyo ayebani partout, parce que étoile oyo kaka yo omonaka na France, yango kaka nga namona en États-Unis, yango mpe bandeko ya Asie bamonaka yango, mpe ya ndeko ya Afrique, Congo bamonaka, Australie yango. Ozoyoka cinq continent bastar eya te ke nde tolobi star, étoile oyo ebimaka na Congo eya mosusu ka yango wana. Mais ndenge na koappuyer Olivier alobi bien, mutu soki akomi notoire, il faut aussi mettre l'eau dans le vin pour dire il y a aussi une vedette. Neti na Congo toza na bavedette, la plupart toza na bastar te. Yango ntango tokota ya moboku ya likambo ya tocomprendre ke pourquoi na Hollywood kuna bato na biso babengaka bastar, moto wana étoile aza te. Madison Square, nauti makambo ya Papa Wemba, nalakisa bino Madison Square. Le seul abeta kuna, bafoto na ye eza na kati, bafoto ya bamohamed Ali, bagrand bato oyo toyebi bastar. Le seul aza na photo na Madison Square, la salle la plus célèbre du monde, eya na valeur ya 1 milliard de dollars. Congolais moko akoaffronte yango te. Donc ce sont des vedettes. Papa Wemba fut la star des vedettes. En gros, c'est ça quoi. Donc eli moto ayebani cinq continents, c'est ça une star. Mais bato na biso ebele bayeba ye na cinq continents te. Babeta awa yo so omona bato yango bobenga star kuna baye na États-Unis awa, tolongwa ta Madison Square, toluka neti ba esika Petit Gims abetaki, Terminal 15, Terminal 15, babetaka te mpo ya kuna Madison Square lisusu. Donc star aza te. Bon, en bref, nalobi ka ndenge Olivier alobi, na bakisi mwa moke. Bon, star yali mpenza cinq continent ndenge azalaki quoi. Il faut yeba. Et puis babakisi lisusu baaméricain na kati ya maloba. Émission amibengi star vraiment. Nalingi nabakisa eloko moko, kulutu Mangela, na toujours mpona kocorroborer eloko ndeko na nga alobi. Baaméricain bayaki même na un moment donné kobakisa méga liboso ya star, parce que bastar ya mike mike bakomaki ebele. Alors mpona kodifférencier sikoyo ba Michael Jackson na ba le reste, parce que nazo se rappeler na bane wana, soki Michael Jackson akoti na star, bastar nyonso batemi, baobeta maboko. Donc ye akomaki star ya bastar. Ozomona, ye akomaki star ya bastar. Yango wana baya ko mpo badifférencier na baninga, baya kobakisa méga, méga. Donc ndeko na biso ya littéraire, nakanisi elingi olakisa ya monene. Superlatif likolo ya oyo wana. Likolo lisusu. Bon, voilà. Donc bacatégorie na kistar ezali suka na yango mégastar. Donc yo star ya monene koleka bastar oyo bazali wana. Et ce n'est pas n'importe qui azwaka attribution ya ndenge wana. Je pense que na biso na bato ya tiers monde, première star na biso eza Bob Marley, oyo azalaki moto auti na pays pauvre à conquérir monde mobimba. C'est Bob Marley, voilà. Bon, baprésident mpe bazalaka bastar, baprésident neti Mandela. Tout à fait, baza baétoile. Tout à fait, baza baétoile. Étoile ebrillaka partout. Tomonaki par exemple bamuammar Kadhafi, bamaréchal Mobutu, bazalaki na baaura moko mondial. Mais soki ozwi par exemple leki na biso Joseph Kabila to Félix Tshisekedi, omona ke bango baza bastar, mais na Congo kaka to na mwa Brazzaville, lokola bango balandaka makambo na biso. Te, baza bayoka bavede, parce que star oyebi Mobutu na bien na kati te. Mobutu awa na États-Unis, so olobi na noir américain Congo, naye pesi moto ayi ne ya Vegas, abi na nga komone Kinshasa Power, Kinshasa. Nga abi na ye: "Ah, pourquoi Kinshasa?" Abi te, nga nali mutu ya Zaire. Nga abi: "Ah." Congo abi te, Congo te, Zaire. Ngabi te, ngai nde moto ya pays wana. Abi ya solo. Explique nga. Na explique ke ezalaki Congo, ekomi Zaire, ezongi Congo. Ali boum ye nde bango ba prononça Ali boma ye awa ba noir américain mosusu aloba no nga na Zairois. Donc Mobutu ayaki mpenza star. Mais ba président nyonso alali na nsima na ye moto azwi Trump wana aza te. Aza te. C'est ça. Malgré ses imperfections, hein, malgré hein, aza mutu. Star eza eza na imperfection te. Star eza ndenge Claude alobi que il faut notoriété na yo et atteindre nord, sud, est ya globe. Il faut continent. Eza te que ezotenir parce que bastar mosusu mpe bazalaki bacondamne na baétats-unis, baza na bacrime, babiloko, mais na domaine na ye asalaki mosala moko epousse ke mokili mobimba bareconnaître baqualité na ye. Ozomona donc neti ba Al Capone, neti ba Al Capone. Te, Al Capone azali Al Capone. Tokopesa baexemple ba Martin Luther King. Oui. Tokopesa exemple ya ba Malcolm X. Malcolm X. Akoloba na ye kaka mpona banoir, mais monde entier bayebi ye asar, eh? Voilà. Mobutu aye awa na Réunion des Nations oyo epesa Angola indépendance. Ntango adenonsa wana, oh, mais mokili eningana. Bob Marley apuya ye, bake kopesa su Zimbabwe indépendance. Bob Marley moto abetaka oyo na suka baba Zimbabwe, abeti nzembo ya Zimbabwe. Donc Mobutu, nayebi te moto akozwa ora wana. Voilà, peuple congolais, surtout peuple angolais, peuple centrafricain, oyo balobaka lingala, ivoirien, j'espère que bomoni lelo différence entre star na vedette, po kuna moto mosusu alekaka nde kaka na bainternet, alobaka baémission, abi ngai naza star, yango naza mwindu, yango nalingaka kutu kozala mwindu te mpo naza star. Donc baargument moko oyo biso tobengaka mpenza donc pueril ya bodoki katika buzoba quoi, donc buchafu na Swahili tunasemaka, donc maa trop. Donc il faut koyeba kodifférencier mo soki ozwi difficulté, okoti ta na Google, oke koluka soki moko nini koloba nini. Voilà, lokola tokomi na makambo ya Google, na oprofite tokota sikoyo na makambo ya star, étoile oyo ya Hollywood. Claude Imeka Bolia, bomoni, tomoni image Koffi Olomide auti kolamuka na ntongo, abengisi bapeti moko boye, bazosolola na bapeti yango. Mbala moko bapeti yango bake kokoma na bainternet Koffi Olomide premier, yo nde bakomi yango kutu premier star. Donc première star te, star eza mo moko ezalaka na féminin, balobaka la star, balobaka des stars te. La star, c'est un mot féminin, la star, parce que libéralisation ya internet, nyonso akomi kaka journaliste. Bakayumbi mpe baza suru te, balukezo bazwa suru te. Heureusement babolia bazali, baimeka, bakulutu Magellan. So botali na bino te, biso toyebi ke oyo biso totikaka eza pour l'éternité, ata même 1000 ans, 2000 ans, bato bakotala yango, bavantage oyo toza nango. Biso totika baarchive mpo na tozala te eyede génération ekoya. Tout à fait. Ozomona ndenge Claude auti koexplike star awa, cinq continent eza te kaka soki na Braza oyo tournaka na wana internet, babengi so na mwa émission moko ya France, obi onga naza star, yango nalingaka kozala mwindo te, fona azala pembe. Tokosola kutu na bato makambo mosusu, makambo ya mwindo wana. Bon, bref. Et puis kaka bref, avant kende na badetail wana, star mpe ezalaka accompagné na bavente neti na domaine musical ou culturel. Ozoloba naza star, mais soki bakie combien de disques oteka, neti lelo tokoti na monde ya kostream, est ce que vraiment basombaka ba 1 dollar 99 na yo mpo ozwaka, to eza kaka obetaka baconcert? E baconcert wana, tomoni même liwa Papa Wemba eyaki mpo na nini? Excès de concert. Oza maladi mais oza na contrat, il faut beta. Mais biso tofandi awa. Na Canada, na États-Unis, Michael Jackson, nayebi te combien de fois ya kobeta awa na Canada. Ozomona, mpo bazwaka badroit d'auteur na bango, bazwaka badroit voisin, bazwaka nyonso. Donc mutu soka moto asali musique na États-Unis, etekamaki, ata neti Ulijo Kwempa asala succès na nzembo ne wana, ceci cela, mais soki azalaki américain, mais aza na villa moko na Beverly Hills to na place moko ya danger, kaka mpo na ceci cela, succès o ceci cela esala, okokufa pauvreté. Mais objection, ah. Ceci cela emema Viva la Musica na Japon. Voilà. Kuna na Japon, Papa Wemba méconnu, Lidjo nde moto azalaki sar selele le roi. Aloba nanga bi tokomi na Japon, Lidjo acoiffe biso tout, bayebi nde ye. Ceci cela mutu epesa Viva contrat ke Japon, Lidjo Kwempa. Voilà. Mais eloko Olivier azoloba eyali ke avantage États-Unis ezali, États-Unis na Canada eza nde moko. Donc ezali neti Canada kutu baa na deux côtés, côté anglophone na francophone. Mais mpo wuta ata mosusu na mboka moka na kati ya Canada, okende na kote mosusu, ekozwa yo ta mosusu 2 jours, ndenge ezala na États-Unis. Nga na East Coast, ba New York, mpo nakende na makambo oyo toyoba ya Hollywood na Los Angeles, eya distance ya Paris Kinshasa, mais na kati kaka. So biso toya 10 heures, bango kuna ba 7 heures du matin, 3 heures ya décalage. Biso na Dallas, 2 heures ya décalage. Biso na ba Seattle, 1 heure ya décalage. Donc États-Unis eza pays ya moke te. State wana bayokaka elakisi un état, mpo gouverneur moto azokonza. Pouvoir ezali central, babe yango fédéral, federal en anglais, na Washington. Mais toza na 50 états, ça voudrait dire 50 pays et deux territoires. Bon, sikoyo Claude, bon, sikoyo par rapport ya étoile eza na boulevard Hollywood wana, Kofi alobi atalaki 12 fois, azalaki na doute. Epesamaka ndenge nini mpona kozwa étoile, batya nkombo na yo na balabala wana? Kofi soko ye moko ayebi te, en tout cas c'est ridicule. Mpo ozala d'abord nominé, yo moko okosala demande ou manager na yo. Eza par hasard te et c'est payant, il y a des frais à payer. Makambo ebandi depuis 1953 nde makambo yango ebandi na eloko oyo tobenga Chambre de commerce ya Hollywood. Lelo na 2022, c'est de 15 000 $ à 55 000 $ kapo o bazwa application na yo, bazwa, hein, ke olingo postuler. Esalama par hasard te. Bavandi kaka ba Olivier Bolia topesi? Non, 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 non. Yo moto osenga, yo moto okosala application ke nalingi nazwa étoile na oyo babengaka Walk of Fame na anglais, place wana baétoile. Je traduis en français, la marche de la célébrité. Eza par hasard te, c'est tout un processus. Ofuti mbongo et puis bakozwa temps baexaminer qu'est-ce que tu fais dans la communauté, tu œuvres dans quel secteur. Bana bacritère ebele. Et puis ndenge eza wana, ntango yo kocontacte bango, eza soit par téléphone ou online. Nde babi ok, tondimi mbongo no, otindi yango, yo batie yo, batie, mpo babimisaka 30 par an. Sikoyo na kati na bino wana, eh? Nayoki ndenge olobi babimisaka 30 à 30. 30 par an, 30, 3 0. Mpona kaka konettoyer place wana? Non, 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 non. Alobi 30 étoiles ezalaka délivré par année. Par année, oh. Parce que jusque là toa na 2500 étoiles. Na 2500 étoiles wana, eya na deux balabala, Hollywood Boulevard, hein, boulevard Hollywood na Vine Street. Mpo na leka nyonso ya kota Vine Street eza pete, mais soki okomi na Hollywood Boulevard, ntango okóma na metro oyo na yo natindi photo, Island wana. À partir ya wana nde masolo pende ebandi. Michael Jackson na bapembeni wana. Ndenge outi oloba, Olivier Bola, ndenge Claude auti oloba ke avant obima, batya kombo na yo wana, soit manager, soit yo moko, soit groupe moko boye ya bafanatique na yo. Te, yoka, na manager, fanatique te. Na manager, oh, merci. Soit et puis bakosenga badocument. Qu'est-ce que tu fais? Yo moko concerné ou manager na yo? Or voilà. Une tierce personne, ça fait non. En plus. Deux personnes bakosala yango kaka yo moko concerné ou manager na yo. Eya lokola featuring. Voilà. Petit Kim asenga beta featuring na papa na ye. Ya kokende, oui, papa na ndimi, mais manager moto aodécide. Petit ayaki ya na New York, hein? Ntango nakoti na loge na ye, nasala interview, Gims ayi na problème te, mais manager abi non. Et puis tosala te mpo bango bakokanisa CNN ekoya, babiti ba MTV, mais esukaki Gims abimawa biloko wana mpe eya te. Voyage yango oyo ayaka pende nsima ndenge ya escontaki te. Ça se passe comme ça. Koffi Olomide aza na manager. Ntango baosala makambo ya U Arena, bomona ye mundele wana, manager en français wana, ye moto asala makambo tu ya bacontrat. Yo lala nopongi nde Michael Jackson yango oloba: "Moi, je suis un produit, utilisez moi." Aloba na manager na ye Frank Di Leo na niveau ya ba étoile wana. O nga Claude Mega navandaka, nakende esala mpo na Koffi, non, mpo nazala badocument na ye. Tout doit être documenté. Asalaka nini? C'était un artiste musicien. Qu'est-ce qu'il fait dans la communauté? Ça compte. A positif, si, si. Azali na charité na ye, asalaka boye, bapesa yango facilement te. C'est tout un processus. Mais esalaka faiblesse ya baartiste na biso, banégligeaka côté bacharité, côté ba nde baaméricain balobaka ne give back. Omo baaméricain mingi bautaka na bafamille ya danger te. Alors soki ozwi, bazalaka toujours, il faut mwa partie ya l'art atia yango mpona kogive back. Omoi ata mosusu atongi terrain basket, ta mosusu atongi usine na boye mpona quartier na ye, bajeune baprofite. Mais biso tomonaka, par exemple nde tozobaka ya Koffi Olomide, nayokaka mpe alobaka ke kokola nene ebandeli ezalaki mwa na badifficulté avant mama na ye akóma na mbongo ebele. Donc c'est le mot ezalaka siko parce que ndenge olobi, bajournaliste mpe ya malonga baza te. Bajournaliste, rôle na ye mpe ezalaka kobimisa le meilleur d'une personne mpo aloba makambo ya bien, azala influencé na bamakambo ya bien. Mais ntango bango bajournaliste na biso bazwaka bato lokola baolomide, bon, bayaka plutôt kosala adoration na ye, koloba que tout ce que tu fais est bien, makambo eza nango bien. Or babiloko bakosenga Koffi Olomide, oloba Koffi, yo olobaka difficulté ezalaki nini? Ya kolia, ezalaki ya mituka, ezalaki ya nini? Comme ça ozwa partie ya vie wana oyo ezalaki souffrance mpo na yo, otya mwa partie ya la mpo na bato mpe baprofite, baleka na badifficulté yo Koffi Olomide oleka te. Ozomona? Mais comme tolobi, eza problème ya culture ya bajournaliste kuna e baaidaka moto abimisa le meilleur de lui-même te. Voilà. En plus, ndenge naloba boye, Imeka, excuse ngai, sikoyo ndenge toyebi, bato nyonso bayebi na monde ke eza fake news, baerreur nini Koffi asali na kar? Non, Magellan, nga na kati yo oyo bango baoloba eya fake news, eyali mpenza. Il dit ça pas à bon escient. Pourquoi je dis ça? Bango bao Google, baokende na Wikipedia. Non, makambo ya chambre de commerce ya Hollywood, okoki komona yango nulle part ailleurs. Il faut kotaka na site na bango. Donc bakendaki kotala bakote moko, masolo eza te, okoki yango te. Te, bango baza fake news, quoique ekoza fake news, mais bango barecherche basali eza yango te, ya libanda. Voilà. Ndenge wana nga nakenda na 107 wana, nabi ah, ndeni bapesaka betwalo. C'est là que j'ai pu comprendre esama. Neti Koffi aza, zela nasilisa papa na matière. Koffi a philanthrope te, aza déjà écarté na masolo wana. Oyo tolobi charité, kozala neti na asbel, kozala na ONG, nde baninga mosusu baa na bafondation, ye aza nango te, donc aza déjà écarté. Likambo Olivier auti oloba, yo olelaki na bomwana, kpokoso ezalaki bosiko. Ntango okoli, mpo ke baninga mosusu mpe baleka na kpokoso na te, osali nini? Eza penda oyo the main thing. Koffi akozwa étoile te, aza philanthrope te. Ezali parmi ba requirement, babiloko requis basenga. Très bien, Claude. Mais na profite occasion na saluer, na féliciter mwasi ya Janana, asali fondation na Kinshasa na Blandine Osako, asali fondation Erégie. Ezopermettre bana oyo bazalaka na balabala, nombre bandokita na Kinshasa, bakomi sikoyo kologer bango. Ça, c'est très bien. Nga na sini naloba na Isebola na Londres, nayebisaka ngai, mais ndenge nini makambo vie Mopao face normalement na fondation ako kozanga fondation te? Namonaka une fois akendaki na Europe, akendaka na Bruxelles, mais construite nango namonaka te. Eyi naloba na bino, ngai personnellement, ntango namonaki article ya garçon oyo Piana, Ken Piana, akomi premier star, ola akoma premier star, omoni eti motu me ndeko ne ndeko Malanga, soki abandi kotanga titre ya émission, amoni kaka faute d'orthographe, azapaka direct, atalaka su te. Nga ntango namonaki titre wana, premier star au lieu de première star africain, au lieu d'africaine, nkombo na ye batie na boulevard Hollywood, qu'est ce que j'ai fait? Mbala moko nake na Google. Toloba yango awa na baémission, mais bazairo baza lokola bato bayokaka te. Prochainement bokoki kopesa conseil nini okopesa Koffi Bolia? Non, avant tokende na conseil, mais tobeta na osete na likambo Claude abakisi, parce que tolingaka bacongolais nyonso, tolingaka bamusicien na biso, bato na biso, mais quelque part bazalaka na information makasi te oyo esalaka place oyo bazolinga bakoma, bazokoma te, parce que information ezali te. Qu'est-ce qu'il faut faire? Oyeba bacode, babenga yango bacode nini, place nini information oyo ekomatisa carrière na ngai. Ozomona eza kaka oyo biso bacongolais toleki Afrique momba na musique, mais pourquoi tozomona bapays mosusu bakomosala koleka biso na bamarketing, batechnique? Parce que bazoyeba bacode. Même kotia émission na internet, kotia émission na internet, ndenge babengaka yango nini, référencement naturel na référencement payé, comment kotia titre émission na yo mpona ecible tel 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 groupe ya bato. Eza hasard te, eza chik mobimba batangisa. Mais bato ebele comme biso, makambo ya chik ekufa, makambo nyonso ekomaka idéologie na boule. Donc bastar na biso mpe bazokoprofite na mwa mayele ta mosusu Claude Imek aza nango, to ngai to yo, oyo tokoki kobakisa na carrière. Bango bazalaka plus, soki obandi oloba makambo ye ayebi te, akomi réticent, akomi omona lokola yo okomi donneur de leçon. Voilà. Moto afandi na États-Unis ayebi bacode ya États-Unis, moto afandi na France ayebi bacode ya France. Donc soki moto azoyebisa oke na États-Unis, soki olingi operce, il faut ozala na baorganisme, il faut ozala mpe na eloko moko boye. O nabotama na naloba eloko moko ekochoquer bino, mais pardon, boyoka yango. Mokolo mosusu nasolaki na ndeko na nga César Ngadi. Nabi: "César Ngadi, yo ozalaka na problème ya kotambola e nayebi ke na Congo, pendant période moko boye, tozwaka problème ya bavaccin moko ekozaka banini. Lelo yo okomi mwa star médiatique, pourquoi tu n'en parles pas? Pourquoi?" Variole na kati yo te, na bakiseli yo César mpo abeba lokolo eyaki tonga variole. Voilà, c'est ça. Bah, moi je lui ai dit, nabi non, pourquoi biso toyebi na ndenge ya kistar, soki oleka difficulté moko, il faut kolakisa baninga mpo eloko wana to maladi wana to eloko wana ezonga lisusu te. Mais na ndenge na biso ya culture ya Congo, ça ne passe pas. Ah, ozoparle d'handicap physique ya moto, or eza kaka yango te. Toza na baautiste, toza na bamaladie mentale ya ndenge na ndenge oyo bastar mpe baza na bademi frère na bango babelaka yango, bamare na bango. Moi, j'avais une amie camerounaise, nayebisa bino eloko wana eshokanga. Mama na ye aya na Canada, abeli liboma na Canada, ozomona. Et puis après, elle me dit: non, na famille tozalaka na baproblème ya mwa badérangement côté motu. Mais quand tu es une star, c'est une occasion pour sauter. C'est ça que moni docteur Mukwege bapesi ye bacode prix Nobel de la paix et prix Nobel ya paix to ya santé. Ya prix Nobel de la paix. Voilà. Mais les gens comme Koffi Olomide, Papa Wemba azalaki na baopportunité, mais Papa Wemba, il était trop congolais. Tout le temps abandaki kozongelaki congolais, abandaki kokoka kokata mbeli te, atikaki congolais. Yango wana akomaki, mais asukaki te. Mais oui, il avait Papa Wemba asukaki na kati te. Papa Wemba, ntango baponi bango na Peter Gabriel, baponi ye, Youssou N'Dour na Mory Kante. Na Chef Khaled, na Chef Khaled. Khaled plutôt. Lokola yo oti na monde oyo ya anglophone, Youssou N'Dour aloba anglais, Chef Khaled aloba anglais, vie yekola anglais. Même aya awa, nabengi ye, nga azalaki na Dallas, babi aza na Houston na conversation kana vie bana oloba ne na anglais, akorépondre te. Opesi lobaka na lingala po abenganga petit na vie. Sikoyo bino ka anglais te, aprometaki akokende na Londres ayekola yango. Mpo nini Youssou N'Dour apese koleka Papa Wemba? Parce qu'il parlait anglais, il parle anglais. Papa Wemba, eloko ebomi miziki na ye ezali Paris. Je vais vous illustrer. Ntango Viva la Musique ebandi, Papa Wemba meilleur chanteur, meilleur nini, vedette masculine, mais donc bacatégorie nyonso Vive ekanga yango pendant 5 ans. Il était avanda epai na bango na Kandakanda, entouré de Yazaza, Vieux Julmen, Ya Ringo, Vieux Isa Isasi, Bachalimbo, Bakone Jagger. De Papa Wemba, il était comme un enfant. Nabetela mazela lisolo, alati mapapa, aza na ya lopango, bato bakoma bato ya ndenge na ndenge, bauta bambinza, bawapi, babete, bato bana bie na mona, ils veulent voir Papa Wemba. Papa Wemba na mosuni ya bata. Vie Miki Jo Isa Isasi abi: oh, boyo ozo remarquer bato bazoyawa te, bato ya pampam, bango nyonso baka na matonge ti olata sapato o te, po azali na problème ya bacor oyo bacor. Abi okoki kozala na mosuni ya bata devant bato ya boye te. Aforce ake kolata chaussure, soulier. Papa Wemba, il fut encadré comme un produit. Ntango Vive ebandi na 5 ans oyo akanga masolo, mutu moko ameka akoka makambo wana aza te. Kokoma akomi na Paris, abebisi orchestre, akomi otambola na bato yango abenga civil lelo et des déserteurs. Pourquoi Papa Wemba, il habitait à Paris, azwi disque d'or aux États-Unis, un album produit en Angleterre, à Londres, mais zwi disque d'or aux États-Unis, pourquoi? Déjà azalaki na Afrika Oye, magazine Afrika Oye moto epropisa ye awa. Et puis na yaki deux boye baoke King, baya mpe bapayar te oyo ya Centre culturel français wana, bamasa ba Jacques Lanco bapesaki ye mokanda. Olivier Bernard. Claude. Oui. Ndenge balobaka kaka, radio télévision eza radio te. Mpo na ngonga, ndenge naloba boye, vraiment nasepeli na baidée na bino, mais nalingi natuna bino par rapport ya makambo ya Kofi, ya étoile wana oyo ya boulevard. Namoni baerreur nini esalami na kati wana, mpe prochainement Kofi akoki koéviter baerreur ya boye comment? Likambo ndenge natuna bino, yo oloba ya yo, yo mpe aloba ya ye. Quelle leçon mpenza otindi na makambo wana? Na bandi nanu mpo na apuye ye oyo makambo ye alobi. Yaya, nga sali 26 ans. Zela na nasilisa ya koloba mpo nazwi idée. Nga nasali 26 ans, nakoma oloba anglais neti lingala nde na bafrançais. Bakode Olivier azoloba, soki tolongola Kofi abwakanga nde bato bayebisaka nga nde abwaka yo. Non, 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 non. Totala ke patrie Congo eza mère, eza patrie na biso. Akobenga nga bipeti na nga kuna ezalaka ndeni nabulaka ba biloko wana, na oyebisa ye à quoi s'en tenir. Bakode eyali sala eloko moko, ezala charité, parce que eloko nini osala na communauté, c'est ça la clé ya makambo ya ba eloko oyo. Vie luka osala boye interview, obeta Madison Square facilement, mpo bajournaliste bayaka peut-être na salle boye, il s'en fout. Pour lui, soki ayawa, ata yo invité ye, etali ye te. Comportement ya mabe ya des Congolais baza na bacanada, na États-Unis, ya cerveau des fois te. Mais Kofi s'en fout de tout le monde, lui voit que l'argent. Ye azomonaka na somi Rolls, mais qu'est-ce on s'en fout de ça. Tokolingi topromouvoir yo koleka oyo ozali. Kofi ye moko mpe ase limite ka neti Papa Wemba. Il est avec qui? Taba makambi aza kaka na ba oui, jamais balobaka ne non. Loba Kofi nyonso bobebana te. Moi, je lui dis non. Lobaka mwa malembe mpo na son ekota bien. Te, ye mta na console, mta koloba yo oza na console te, ye mta yebi. Nabi mpo ndenge. Nazoloba mpe na voix balobaka na émission neti mobali mpo eyokana bien, koloba te. Mais siko ntango ozoloba, ezosala mwa crachat moke, je m'excuse quoi. Ye moto osentir moto ana console, c'est pas toi. Masela nyonso kote motanga, ye moto ana console. Continue kasi, Claude, idéologie. C'est ça, Masela, baremarque ndenge wana, yo oza na console te, obebisa émission bongo te. Donc je dis ndenge oyebela yo. Omeka idée journaliste, Kofi Olomide est mal parti. Pourquoi je dis ça? Eza mpona miniti mpe eza mpona ngonga. Claude, opesi idée moko bien, nayoki yo. Tozokata te, okoma obebisa, za na calme. Kofi est mal parti comme Papa Wemba. Kofi est mal parti comme Papa Wemba. Olobi? Il est mal barré comme Papa Wemba. Toza 20 minutes. Ok, continue, Claude. Ok, Magela, objection moko, tika Olivier Mta na console a dirigé mission. Po yo oza na machine te, ye mta amona. Zela, Claude. Ngai au départ, nayebaki ke tongai tosala émission moko ya 30 minutes, mais là tosi todépasse yango, je m'excuse. Yango moni ke naza kosala mpona temps, mais sikoyo lokola alobi toza so na 20 minutes, mais ngai nazotala nde lokola alobi to na 20 minutes. Écoute un peu. Olivier mta dirigé biso, ye mta na nzela ya machine, pas toi. Ye mta koyebisa biso quoi tokoza nango. Nga na position ngo na yo. Te, ye nde sikoyo ndenge eza wana, malgré aza na machine, yo kaka na Claude. Malgré ye aza na machine, nga mutu naza koguide bino mibale mpona question ya time ndenge toyokana. Ba question. Ye mta na technique. Yo zo poser ba question, ye mta na technique. Nga nalobi na yo boye, Claude, tolekisa nde totalaki, toyokanaki na time ezalaki demi heure. Yaya, tocontinue na kata kata kata, tokoma okeba modèle ya Paris, obebisa. Voilà ce que je disais: Kofi est mal barré, asololaka na bato bayebi bakodi ya bamboka libanda te, na cinq continent na kati. Alors nga na koloba mpe kaka ndenge Claude alobi. Moi, je pense que ba Kofi Olomide d'abord, ndenge Claude alobi, par exemple, idole na ye Papa Wemba, donc azo alandaka mingi Papa ma, bien kandima yango rarement, mais azosala ba même erreur, biloko ye akritikaki Papa Wemba. Papa Wemba azokumbama, akoki kozala plus que oyo azalaki, mais ye moko lelo soki otali na même ba eloko exclusif neti alobi batie étoile na ngai, azwi bachaîne moko kaka boye. mpo na koya kodivulge information yango epai ya bato oyo kutu nano batya makolo na États-Unis te, bayebi Hollywood te, bayebi comment Hollywood fonctionne te, bayebi même pas que on ne peut pas. Eloko eshokaki ngai epa Koffi Olomide, est ce que okoki kozwa komba Koffi Olomide, oke otyango na Tour Eiffel sans demander l'autorisation de Koffi Olomide? Comment il aurait même cru que bakoutiliser kombo na ye sans aval na ye na pays le plus capitaliste du monde? Ça ne se fait pas aux États-Unis. Okoutiliser kombo mutu te ya star, surtout kaka boye, parce que oyebi ke mbongo basengaka soki bamemi yo na justice eza kutu koleka oyo yo olingaki kofuta ye. Donc déjà, na point de vue wana, na postulat wana, Koffi akomettraki grosse bêtise so tokoloba ke na ndenge ke akanisi bakoutiliser nkombo na ye sans ke ye ayeba. Et voilà. Et puis soki ozwi nouvelle, je sais pas, na 8 heures, ndenge Claude alobi, akoka kobenga bato. Bon, ye abenga bato oyo abwakaka, baza bato baya États-Unis après biso. Ozomona bato oyo abwakaka wana, oyo bayebisaka ye ke danger, danger, bato wana baleki Claude Imeka na koyeba États-Unis te. Mais mpo na ye, ndenge bato wana bazwa, ah, Koffi tokopaye palais, Koffi batekaka batricot ya bakoma Los Angeles kote oyo, Koffi asefiaka na bato ya bongo. Ozomona oyo ndenge bolobi, oui, bamessieurs, oui, ah oui, ah Mopao manini banini. Mais quand tu as des personnes qui ont bapersonnalité lokola baClaude Meka, bandeko mosusu kuna na États-Unis, bato wana base sentaka à l'aise te, wakomona neti, ah, moto oyo nga aza star, ndeni ye ayebi makambo koleka nga. Oh, ce n'est pas ça. Mutu na mutu azojouer partition no ya vie. Yo yemba banzembo, tika biso topesa yo bakode ya mboka. Ozomona, eloko ya mibale, point virgule, ezali likambo ya histoire. Aux États-Unis, on ne vend pas seulement la musique, tu vends ton histoire. Omonaka na baélection présidentielle partout États-Unis, bazalaka fasciné na ndenge mutu babenga yango ko overcome, asurmonter baobstacle ya vie. C'est ça que oyo baaméricain balingaka, ovendre histoire na yo. Moi, Koffi Olomide, né à Kisangani, banini, déjà histoire wana, soko abeti yango vraiment bien, sans kamela ba whisky, ekobima une histoire kitoko. Étudiant atindelaka Papa Oyemba banzembo par correspondance, histoire wana nde kofascine baaméricain. Sikoyo, ndenge Claude mpe alobaki ke bo sikoyo osali nini mpona bato oyo banyokwama lokola yo? Ozomona yango, omoni nde bapesaka baprix. Omona mutu moko boye, tokamwa komona, oh, mais bapesi Sénégalais oyo asala nini? Ozomona, mais son histoire, okomona azalaki mwa pauvre moko boye, baliaka soki bafufu ensemble, histoire na ye avendre. Sikoyo ale atonga mwa ekole moko boye na village yango. Yango nde sikoyo batala babi moto oyo aza na humanisme, aza na humanité ya makasi, aza moto oyo tokodécerner au-delà ya bacapacité oyo artistique oyo ya danger à démontrer. Mais nos artistes n'ont pas d'histoire. Bango kaka, oh, nasombi Jaguar. Même bapeti na biso barapper basomba bacar koleka bango. Mais soki otali, toujours baza na bahistoire: onga babetanga masasi, yango wana nafungola boye, nakoma koteka boye, nasala boye mpo na communauté. Mais nos artistes n'ont pas ça. Baza bango, binemi na bango ekoma biso public, kolakisa biso ke, ah, Claude Meka, ntango ozalaka na Paris wana, opesaka bambati, mais sikoyo nakoti na Gucci, nasombi ya 22 000. Ozomona, donc bassesse. Koffi, il faut asolola na bato baopese bacode, atika kofréquente bana wana mike. Bana wana mike bayebi kutu Kinshasa bien te, Congo bien te, bakopesa eloko moko te. Voilà un peu so nakoloba na. Ngai na kosouhaite, olobi très bien, mais omoni na, c'est très bien vraiment, baconseil très bien, mais la communauté, comme on dit, on a tous besoin plus petit que soi. Il faut, olobi bien, mais faut ayebaka kodiversifier chaque sujet na quel groupe ya bato bakoki kofréquente. Neti bagroupe oyo afréquentaki, moto azalaka mwa mayele makasi, mwa moke vadio, mais na kamwe koma. Bazwi curiosité, oketala poubelle te, batala. Vraiment na regrettaki yango ya trop quoi. Wana olobi mpe bien, même Claude alobi idée moko ya très bien te. Eloko wana ezozanga Kofi, yango wana azolinga vraiment ko ya des sujets ezalaki kobenga peut-être babino boye. Nakoloba moke. Kobakisa nini? Oui, nalobi na, je suis explicite na makambo ya Walk of Fame oyo ekendaka na chambre de commerce ya Hollywood. Okoyeba eloko na bango na Google te, okogoogle yango te, Wikipedia te. Il faut kokota pa na bango moko. Nakende kuna, tala, nabenga Kofi, tosolola na ye. Bon, toke na biloko wana te. Ana numero na nga, même temps mama akufi, natikeli ye message. So acalculer mpena, cerveau ezalaka bien. Ah, petit o 26 ans, makambo nini ayebi? Babi nga nazwi nini? Nazwi mpena étoile. Nabenga ye na tosolo yango, afungola ye ville. Oza te na makambo wana, mpo ekendaka, il faut ka web na bango moko. Makambo na bango eza na Google te. Bato nyonso ya Google, bango mpe baya bamofobi. Makambo na bango ezalaka na web na bango, website na bango. Sisi, eza na site na bango. Soki okoti na Google, obeti zera, attends, s'il te plaît Claude, soki okoti na Google, obeti Boulevard Hollywood frame, world frame, okoyeba makambo na bango ebele. Moi, j'ai tout écrit ici, attends. Oui, mais fais attention. C'est vrai, eza totalité te, oza na raison, eza totalité te. Magellan, natanga yango na Sunset Boulevard et puis j'ai posé des questions. Makambo na bango eza ya bango kaka na web na bango. Oyo akende Google makambo ya Kofi oyo, il pas menteur. Ye pas. Olobi? Oyo azoloba ke eya fake news, ye pas aza zoba. Oh. Il faut aloba. Bakosi Kofi. Mais nabi mpo oyeba vérité, nalobi na yo, le 20 avril nde babanda recevoir bacandidature. Bakostope bacandidature mpo na oyo lobi le 27 mai. Mutu nini bato baloba na alobi yango. Et puis soki bandimi yo. Et puis soki Kofi azoluka babiloko epesaka lokumu, c'est pourquoi, pour koyebisa ke aza sous informé, ngai na koinforme ye ke miziki ne ebetaka na Disneyland, na département ya Afrique. Musique ne bamwa portion moko ebetaka wana, donc eza mpe reconnaissance ya monene. Mais ntango ozotambola na bavoyou, bapetit ya mike, babandi, okotika koyeba te ke miziki na ya Kofi Olomide ebetaka na Disneyland. Mais ye azo, ok, basi bareconnaîtra ye na eloko mosusu oyo aza même pas au courant, voilà. Omoni neti nakotaki na internet, na Google, natangi bon, avant banome yo, avant basala étoile, faut ozala célèbre depuis 5 ans. Il y a certains, il y a pas tout, mais il y a certains éléments oyo eza mpe na Google ekoapprendre yo, neti boulevard, na boulevard wana ke côté ya chinois wana boye, ya Michael yaka pembeni ya côté chinois. Na Google bakoapprendre yo ke étoile ya Mohamed Ali, tellement aza musulman, alingaki batiango na seti mpo bato banyata bango wana, eza kosuye. Batia yango sikoyo na nini, na centre commercial moko eza pembeni wana, centre commercial. Tout ça, Diallo, s'il te plaît, Claude, nakotikela parole, s'il te plaît. Nga namona na misu, eya ndenge ozoloba te. Oui, yo omona na misu, nayebi omona na misu. J'ai vu, j'ai vu, nga natangi te, j'ai vu. Si, oza na raison, omona ngo na misu. Mais voilà sikoyo, attends, s'il te plaît. Na États-Unis te. Claude, s'il te plaît, tu peux me laisser la parole? États-Unis. Claude, je vous ai voulu, attends, Claude, Claude, nauti kotikela bino baminute ebele, bozalaki koexprime. Tikanga mpe nasexprime. Peuple Magela, toye kolobaloba kaka te mpo tosala buzz. Mais non, attends, attends, Claude, naza kolakisa na peuple ke biso tokóma na États-Unis te. Yo koma ya fanda na balabala wana. Attends, s'il te plaît, ne me coupe pas, s'il te plaît. Naotikela parole. Ye afanda na balabala wana, yo kokoma wana, toza na bafoto ye atiaki. Ngai, biso lokola tokóma na États-Unis te, tokoapprendre ku. Na Google, tolobi te que toutes les vérités eza na Google. Attends, s'il te plaît. Zela nanu. Tika nasisana koloba. Nazokata bino. Olivier, tiana ba photo entre temps pe po ba toujours bakanisa. Otaki déjà yango oyo, yango voilà photo yango oyo. Photo yango ya Michael. Awa voilà ba photo yango oyo. Donc biso soko bandi awa nde esika ba grand prêtre babandaka à partir ya metro oyo Island oyo soko bandi okita nde esika okomona Michael na Chinese Tiede na numero 6 9 27. Soko okomi awa, okomi okoma pembeni ya Michael. Kota Michael aza kota ya restaurant. Ebandaka na soko owuti na Hollywood kote batya biloko wana, ntango obimi ozwi droite, ebandi wana. Michael aza kote ya restaurant ba chinois. Lokola Champs-Élysées. Ebandi na étoile ti ekomema yo na suka, donc eza molai. Bosiko ba référence bazopesa ntango balobi Chinese Tiede na Grand Mans na numero, okoluka yango bongo ntango ozotambola Chinese yango oyo, donc Mike aza kote oyo, papa yango oyo, ocomprendre? Eza mpe na Google oyo ke kote ya restaurant ba chinois, bakomi yango mpe na Google. Restaurant te, Tiede, c'est ça la sema. Eza nini? Ya restaurant. Eza nini? Salle à cinéma. Salle à cinéma. Salle de spectacle, Tiede. Namoni bakomaki neti soki sala théâtre, bosala cinéma. Ekoza mpe théâtre, mais eyali théâtre, sala théâtre ya bachinois. Banini mpo nga nayeba place ya Mike ezalaki, mpo nakendaki makambo ya Papa Wemba, nalata Rest in peace Papa Wemba devant étoile ya Michael Jackson. C'était ça l'esprit. C'était ça l'idée. Mpo nayeba yango sikoyo, ntango nawuti Hollywood kuna esika atiaka biloko wana, natuni ya Mike, babi te, eya mpe ya kote oyo te, fo tambola, ye aza na droite. Référence oyo omoni Chinese Tiede Gomez, luka partir ya wana ewumelaki mpe te, temps mpe namoni yango, ah, yango ngai na deux filles ya ba mindele, ba petit mwa ba 18 ans, bango baofilme oyo okotanga eya nde yo okanisa te. Tiaka Champs Élysées, gauche, droite, betwale na betwale. C'est vrai, mais biso ndenge toza boye, ou tokotala ngo na documentaire na télévision, ou toza obligé kaka totanga na neti ba Google. Ata koyebisa biso toute vérité te, mais tozwi quand même ba quelques connaissances. Neti nayebaki ke oyo ya Mohamed Ali eza na mi eza na se te, mpo bato bakoniata yango grâce à Google. Donc faut pas oboude ke Google ya rien, ya aussi de d'autres choses na balobi baboude Google te. Majela nga mpe nakoza Google no, mpo nga na ta mona yango na misu, foto yango wana. Je sais, toyebi toza na avantage, toza na bino mibale, bino bomona yango na misu, yango na sipenge nazala na bino mibale. Totambola tolembi, Maiko eza wapi? Tata Champs Élysées, outi banda na étoile, eh? Omona Charles de Gaulle wana na place Arc de Triomphe ezalaka. Bobandi wana sikoyo, bokita ntina se otambola mpe kobaye na mona yanga yango te. Si, eza ebele, andeko esenga deux mobimba, c'est trop. Wana balabala moko, deux trottoirs wana, Hollywood Boulevard, mais Van Street mpe eza mpe na bamisusu deux côtés. Majino okoki mpe omoni yango te. Si, oza na raison. Oyeba anglais nde sikoyo ozotuna bi: "Man, I want to see the star of Michael Jackson. Where you located?" Okay, keep on going right. When you see the Chinese theater, you look around. Okay, if you oyebi anglais te, okomona yango te. Si. Esalaka plaisir ya trop nde biso bacongolais tomaîtrisa mikili. Soki tomaîtrisaka Congo mpe boye besongo. Ekoya avec le temps, ekoya avec le temps, mais babengana biso kuna, tomaîtrise yango ndeni balingi biso, po biso nde cerveau. Olobi? Cinq na bana bamoni mingi. C'est vrai que voyage eza bien la vie, hein? Voyage eza bien, c'est l'université de la vie de voyage, ça apprend beaucoup. Yango un jour tokolinga tozonga na bapays na biso, to tokendaka souvent po topermettre todévelopper pays na biso. Naleli nde totravaille, eleki kitoko. Très bien, omoni ngonga ndenge epusani. En tout cas, nayebi te soki liloba nini ya suka bokozala nango. Tokorappeler kaka na bapublic ke bomoni. Bato oyo bafandaka na États-Unis, eza te oyo bayokaki oyo boye na boye, bango baviva, bamona yango, baexplike biso ndenge nini okoki kokende na, okoki kozwa étoile wana. Eza te ke yo moko ofandi noka na ndako, babengi yo, ozwi étoile, non. Donc faut opose candidature, soit yo, soit manager na yo apose candidature. Donc de 15 000 à 50 000 $, oloki ndenge balobi yango. Donc prochainement, soki star moko congolaise aza na besoin batia ye na étoile, batia étoile na ye kuna, il faut azala actif na actualité, asala baœuvre ya charité. Eza très nécessaire na vie. Eza te kaka olali, olamuki, lobi batino kuna. Il faut se renseigner avant makambo mosusu tolekaka, tosala bainformation. Yango nga nakoma koinvite koya koloba motu boye akufi o anniversaire. Okomona motu neti Eto, bato ebele basala basite ya Eto, 5, 10 baanniversaire ebele. Nakoka soko bamotu mpona anniversaire te, nakoka koannonce susu makambo ya bamoto akufi te, mpo bainformation, baintox eza ya trop. Faut être prudent. Oyela te, oyaka kopesa information o coup d'état, o boye, makambo ya lokuta eza trop. Faisons attention na internet. So ndenge nalobaka toujours, toza na bacorrespondant partout na monde. So likambo ezali, benga nano yango. Moni nga mpe na ndenge na ngai nalobaki te, nabenga Claude, nabenga Olivier. Yango bomoni bango baye koapprendre biso lisusu beaucoup nsima étoile wana. Moto atiaki ya article wana, c'est vrai, asali bien, mais balobaka à quelque chose malheur est bon. À permettre quand même bacongolais ebele tous intéressé na likambo ya étoile. De ce côté là, merci na motu wana aningisi kaka bamilieu congolais, mais ça nous a beaucoup appris, curiosité wana. Merci, natikeli bino parole ya suka. Ekoki mpe kozala jeu ya Kofi Olomide moko. Ah, yo na Kofi, makambo olobaka ngo deja kala. Imeka ye na vie na ye, ya koli na bavie wana. Imeka koli mpe na bakofi Olomide, mama Kofi. Ya Claude, Kofi alobaki eloko moko, alobi ke motu moko abengaka soki na Kini, alobi ke ye aza na sida, akufi. Moto yango ti lelo nga namonana te. Soki oke epa bambila, baloba me moto yango eza yo moko te. Comment yo moto yango na namonana te? Olivier, nakotanga nkombo ya moto yango te, oyebi ye mpe bien. Mais mokolo Kofi na matanga Didi, tovandi boye, Kofi azotala ye, alobi: "Oyebi makambo osala?" Ye mpe abini: "Oh vie, makambo nini yango?" Natuna ye Kofi après, abi moto apanzaki nga azalaka na sida sans ke nazala nango, ezalaka ye. Tosolola ne na ndako na nga na telefone. Sikoyo azoyeba moto ape, ayebi moto yango ye moko. Nga nayebi ye koleka Magela. Ah, nayebi, yoyebi motu na yo très bien, parce que mama Kofi alingaki Claude mingi. Ye moko moto asala baje wana. Obosaki Lita Bembo mpe alobaki akufaki après Papa Wemba, baserie. Oh. Bese banda lelo te, bese banda kala. Période mosusu balobaka oyo bamusicien ya Lemarki basali accident na province, ezali yango ba fake news. Vraiment, peuple congolais, baopportunité ya boye. Beza baaméricain kutu eleki ke oke osombi Lamborghini moko boye, soki ya 700 000 $, okoti na autoroute, otie 400 à l'heure, mais yo ozokanisa mbila osani aotelemisa. Mais bino kuna mpe moto aleke na presse oyo bakangaki ye azosala 400 à l'heure. Olivier, na kati yo te, nabakisa yo Queen Latifa. Nayebi histoire wana, yango nde nazobeta. Ayibi Jaguar ya bato, vitesse ya ndenge wana autoroute, bakangi ye, Jaguar vol. Ayi na besoin ya buzz. Kofi ayebi buzz parce que ce monsieur connaît beaucoup. Très intelligent, très malin. Donc toyaki na intelligence te, il est documenté, amutu luné. Plus que Jean-Marie Basanga. Likambo na ye azoboya ezali ke nga so nazwi Kofi na tala makambo oyo alingo batelefone te. Nga mpe na Kofi boye, makambo mosusu nalobaka na ye, so yo olobi na ye, oboya ye na vie, olobisa lisusu te. Pourquoi il me laisse lui dire ça? Parce qu'on se connaît. Voilà. Donc, c'est ça, eza eloko moko boye ke buzz ezalaka. Il faut pas to exclure yango ke mwana mai azosala eloko na ye. Bango, ye alinga azala na actualité na de manière quotidienne, ke balobelaka ye. Yo kotelaka veno, nalobi yango, asali yango ye moko. Tala, naotoswa na Adelbert, eh? Batie nzembo. Wana tokosoloko mbala nsima, Claude, tokosoloko mbala nsima, wana mbala nsima, mbala nsima, mbala nsima. Bomba ngo nano, bomba ngo, s'il te plaît, bomba, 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 bomba. Ayi, makambo ebele, moto oyo, bomba. Kotufanga te, kofi aya nanga koleka yo. Kotufenga te, naye makambo na naza koannonce Adelbert ale ya makambo moko. Tosala yango émission sur yaya na ye, cousin na ye Kofi Olomide, oyo na montreuil na salon lam yo teka batike. Adelbert aza koyemba na Kofi, tovandaka ndako mona bango na Charles Shimba na Canada. Tokoétouffe yango te. Ngai alingi moto aétouffe nga te na kobamba Kofi. Nakoloba no makambo mosusu, nabeta biloko mosusu na video bi Kofi atriche nga bi te. Eza nde concordance, mpo eza bafait, eza baopinion te. Un fait, c'est quelque chose qui est objectif, quelque chose que l'on peut vérifier. Ntango yaki ebetama, alobi nde kanga alobaki yango na annoncé Adelbert abi: comment toi tu es silencieux, tu connais la vérité? Lelo kaka komeli nga, je lui ai promis na obenga Magellan, toluka Olivier, tokosala émission wana. Eza oyo ekoya. Oyo ekoya. Merci Claude, basalutation ya suka na osalue nani? Washington grand pays, Olivier, s'il te plaît. Washington grand pays na Allemagne, Live Ekolo na Suisse, Jenga Samuel na Suisse. En tout cas, nabosani te ndeko na ngai Jet Giantas na frère na nga oyo akataka suki na Château d'eau, Alpha Mongo, Château d'eau. Mbote ya trop. Nayebi biso wana salutation suka ya kopesa. Bon, nga mpe na profite mpe kaka koremercier yo na Claude mpo na émission. Moi, j'ai aimé le format, vraiment ezalaki bien koédifie bato na bamama mosusu oyo bato bayebaka te. Na profite même mpona kokanisa bato ya Los Angeles, ntango nayaka bakinken, Merlin Kano, ah, moto ya manga na retour eza viele ngai akenda mpe ya santa. Donc ah, bato wana nyonso ya kala, napesi bango agenti Adrien Kindi, mosala romane na district, grand prêtre. Na vieux Shaba, na vieux Shaba. Bango bayaka après omoi bamakambo yango nde ezalaka. Na ba 8 kilo. Moto mosusu bango aleteyaki liboso, bayaka après. Voilà, donc bato ya kala, baguilin Mbuyi, Master G, Barodolphe, Bajean Louis Lima Elindo, banani bave na biso, bafredi Levo bakufa, moto abanda olambela biso batamani. Voilà, donc c'était une époque, quoi. Los Angeles eza mboka ya bastar. Kofi Olomide, soki olandi na biso bandeko no pire bino ya famille, apesi sala histoire, okokota baerreur papa oyo basala, okokorige yango yo po dépense okota po bacode ya bamboka. Et puis na ndenge bakino wana mpe ose tropicalisa trop. Yo mwana Bordeaux te, soki ntango tolandaka oloba odieka mwana Kibanseke. Donc ose tropicalisation na yo ezalaki active et puis dévastatrice. Donc okoma vraiment pire kinois na bandenge ya idéologie oyo oyaka même bamikili yango, toyebi bacode ya France malamu, mpe mwa English obetaka, ya French elekaka te, toyokaka. Mais landa ndeko Claude, okomona okozwa code tika olanda pati mosusu afandi na ye soki nini ale ayebisaka o makambo États-Unis ntango ye aza na bureau te na États-Unis. Donc. Ça marche pas. Donc landa ndeko na biso, okozwa bacode oyo okodeverrouille bamakambo, okoyoka Koffi Olomide vraiment na bachaîne ya danger, na banini ya danger, parce que tu auras vendu ton histoire. C'est un peu ça message mpona ye. Napesa mbote na Rive Ekono, parce que lelo mutu mpenza boza na ye na relation te, akende koimmortalize yo na nzembo kwa le lauréat de la SAP. En tout cas, nga napesaka merci et puis mbote na Rive Ekono, ndenge abwaki nga sa nayeba Magellan ayebisa nga après 9 mois nzembo ebima. Merci Rive Ekono, merci. Voilà. Moto asala likambo, en plus atonga mausolée ya vienne ya Cos. Tozalaki na Covid, circulation ezalaki réduite na monde. Vraiment, félicitations à ce mec là nde nalobaka kaka, pour la première fois diable bayokanaki mpe na Nzambe, balobi te oyo koboya mwana oyo, toyeba ekokisa ye te. Likambo soki eza te, Olivier, nakomi na posa nayoka bino. Nabosana kaka kulutu Asha Movoto, salam mpe kaka merci. C'est bien mpe ya peuple congolais. Tala kuna singi songisongi yo mpe ya peuple congolais, force armée congolaise, force armée zaïroise. Pierre la Starleta. Très bien, la Starleta na Bruxelles. Voilà. Très bien, force armée congolaise, on est derrière vous. Bobeta bato wana, biso tokozelaka. Bonne suite quoi. Imeka, liloba ya suka, opesinga mposa. Ah, maloba suki yali kaka vie Rambo. En tout cas, ndenge obeti libanda wana, ngai epesi nga kanda na mawa. Soki ozala na baÉtats-Unis awa, bakoki koinforme yo te. Donc bazali bacivil et déserteur mikolo nde na obenga yango wana, parce que soki omeka kobenga nga na ye so vie kobenga moto lokola journaliste wana illettré te, apose yo baquestion, l'on peut vérifier. Aza mpe na aka na nga te, ayebi mpe Olivier, ayebi bato ebele mpe oyo baza bacerveau bawumela, mais eza buzz asali ye moko. Voilà, soki bomona nga mabe nde naloba bavérité mpo na vie wana, c'est parce que nde baloba: qui aime bien châtie bien. Voilà, qui aime bien châtie bien, peuple congolais. C'était Claude Imeka depuis les États-Unis. Bolia Olivier depuis les États-Unis, bango baye koéclaircir makambo ya étoile oyo batiaka na boulevard Hollywood. Donc bango baza batémoin oyo balobaka témoin direct, eza kutu tenge oyo ndenge nini. Donc oyo ayoki bango azwi banotion ebele. Baémission ya kolandaka yango oyo bolandi na bino te, etali bino. Biso l'essentiel toyebi, toza kopesa bino, tozwi yango fele te. Bafuta batike ndenge baza wana, batanga kokoma bamboka wana, bazokonde kotanga ti kuna. Donc toyaka te mpo nde kopesa bino na biloko ya pambala pambala oyo kopesa ake bango Koffi premier africain. Non, koverifiaki waza mabe ya koyoka, ayoka. Voilà, nsima wabino groupe Magellan, bye.